Merci Nabino Banso o bosomba fidélité ya kolanda émission Tolo Belamboka Congo. Nyango bande ko balandi émission Tolo Belamboka Congo la pesi bino mbote sikanyo so ezwa mibino. Petika ete kimi enzambe tata e ingela o mabota mabino. En tout cas, tozali ko kende vers bonne année, ba meilleur vœu na bino nyoso vraiment ba abonné au Océan du Congo. Encore une fois, merci que mon Dieu asembola pa lo boko le bilo pambate tozali vraiment ko kende vraiment merci to comme na 8000 Nandambo P et Bakisami ba 200 et quelques. En tout cas, Nzambe alola abate la baboni au Océan du Congo, alongo la bilo la bambish nyoso ya diable. Mais ça la nyoso mo ini satana na mabota la bilo la famille na bilo la basi na mibale pe bana. En tout cas, Nzambe a couvrir bilo mo ini satana mo na bilote. Année 2021 ça la succès, et ça la année à prospérité, et ça la année où biso lo sotoko sala la bakalisi moko po ite to délivrer Congo la biso. En tout cas, Nzambe alola amona bilo encore une fois. Merci pe kimi Nzambe tata ezala epai na bino bandeko balandi ya Océan du Congo ngai molobeli bino Océan de la presse congolaise vraiment tango totele makabo ezali na pasi pamba te mai mazali koleka la République démocratique du Congo bandeko langa soki to sangisi misolote soki to kutele sika moko te kozala pasi pamba te ba mindele bato nyonso la bazali ko sangala bayebi ete babuskile biso po ete biso to sala lokote ndeko langa ya boyena no sala mate parti politique au mon côté soit pouvoir bandeko ata un père et nyokola batu bongote ata PPRD et nyokola batu bongote ata bakuya juu ya ku libérer tant bayaki ba nyokola batu lolengo to moli batu IDPS to ebité o ezali comportement nini o ezali bonyama bozoba kindo kitobenga yango nini tant nakoloba batu balobi Océan osala comme ça te ezali bakamala mute foto benga yango na komboli so esenge to benga yango boli bato bazo bokonzi ya moyibi bokonzi ya salité bokonzi ezo vivre malamu te il faut ba ko nuire ba peuple congolais bondenge nini bande kolanga botala nanu likambo oyo bato ya de peste bandoki ba bolole botala ndenge nini bangi ko boma mona mobala bato batumbi résistant na biso na mafuta ya moto babwake lié bande ko na ngai oyo zeli motema nini oyo bande kolanga e bongo bino bande kola biso bozolo ba ete to bongisela bato ya lolenge oyo bilo bokona no botala yango et bongo tozonga la sima jide comme réalisateur chana ndeko lango ba sopeli mafuta bato ba mona bato IDPS bilo bozo kanisa boza banani totala nanu bongo tozonga donc il na ezaki mukolo ya le 25 tellement ezaki ke ezaki prévu na tongo to kutana na ba militant nde ezala kaka na tongo mon message après si manango to luka mwa nini organisation de to sala ito bité ata mo sike po ba bona ne eleka bisoka boy ba fete eleka boy yango moni to zaki na ba président fait to bité le 25 wana to sa ata mo le mo to mela ata mo ba ji na ba militant pour ça peu moi bien ne na blongo ki na tongo la me ko tongo makasi na bité le kwa na kende boy na komano na base après si manango na ke na sombela bana mwa biloko olia po na ketike la bango te meza imuko ba fete ne na oleka na ye justement na feshi wamba ba masa mo ba vanda ki wana na yebi bango te mais moko azalaki wana na masina ka na quartier D tellement base za na quartier 3 nga vanda na quartier D ne na mandai ko kaitsa masa moko azalaki wana nga na yeba bango te ke baza bato IDPS na monika bato bafandi masa le kwa yeba nga pesinga mbote président nga bi calme ndeni président nga bi te président za bien le kwa na lobeka bongo allez ba masa na bango baza pembeni wana nzo azaki bato IDPS ote yonde nini ozo président nani yo le kwa na lobaki président bango babi wana président nani nga bi bo mona nga te président eli o nga votaki Martin Fayulu bango ba sepelité babi yo président eza Fati to président eza Martin Fayulu yo bino bato base ya quartier 3 selon de na monele bango na maloba na bango ezaki ondiye ba yebi ngai bino na base na bino ya quartier 3 bino bosakana na ba militant to biso to linga bino te to kana bino ku makasi nde esaboye na ko beto libanga obetaka libanga na saini masani kuta ndo pekisa be te yosko makambo solola eza politique eza pe ya yote ngam na otuna yosko okomi bondeni wana za fe na ngai nda yaki wana ote ngala kade ba jeune bango bato atelema kuna quartier 3 ayemba moko atindiki ngai tanga tindiki ngai ngape na ye wana na tindiki ye tanga tindiki ye ndaki ndaki a jui ki kalunga moto
ezaki na maki ezaki na maki nde aye asopeli ngai moye kuta bundasio ezaki te ka ye masango wana tellement ayebaki ye nde batikala na kangi ekutu ekoma ekutu ndeti babendana na ye nga mpe tellement ezali na pasi bato balongoli ngai nde nakoma eti na hôpital ti nakomi na niveau oyo message na ngai na opesa ngai nazali peuple congolais baoyo babundisi nga baa bapeuple congolais mais lokola ekomi na état ya ko ignorer que état ya tribalisme donc eza lokola tribalisme donc lokola bango basalela tribalisme kimuluba nga mpe na osalela kimuta bandundu donc suka nga mpe na combattant lokola bango soki ezalaki mafuta te mais ta mosusu elinga osala bango nde balinga basibir mais eza nango danger te napesi bango kaka merci na président na bango azoédike bango bien te lokola baomema mboka oyo balingi bakomisa yango mboka na bango etali bango mais tolakisa bango ke Congo ezali mboka ya mutu peuple congolais nyonso oyo azali na kati ya Congo eza batribu eza ebele eza royaume te mais ngai na suki wana naza mingi ya oloba te mpo na oyoka deja douleur il faut nake elala namelakisi bandeko na ngai bino moko bomoni bandeko botala nanu makambo ya lolenge boye eske biso tokosepela nango ntango bango bazoya kokota ti kobala kosala bato na biso boye bandeko ya UDPS bozokoka makambo te bozali parti oyo ya bandoki oyo boboma bakimba bopanda bango kobandela papa Félix Tshisekedi wa Mulumba lelo bokontinue kindoki na bino bani komonana bino bokanisi biso tozobanga bino tala ndenge guerre civile ekoti lokola esprit ya barwandais elati bino po biso na bino tobunda mpe na nsima na yango bopesa barwandais maboko tozali kobanda sikoyo na bino bato ya UDPS soko oza moto ya UDPS na nzela na biso kolekala te biso mpe tokolekala na nzela na bino te mpo boye ezalaka te bolandela réaction ya peuple congolais boni bazwaki likambo yango mpe boni balobaki na micro ya Océan du Congo tolandela na bokebi bien ce que monsieur journaliste awa okuti bakombata tozala kofashe po numéro 1 na biso nyonso to ya bakombata makambo ya bato oyo baza na pouvoir bakomi kosala ezaki ya kopousse biso tosala nde vengeance ya mabe lokola bato ya UDPS bango basali kaka koyoka te lokola bango baza koyoka te oyo biso tolinga tosala lokola bango bazobanda biso bolamu na bango lokola bango babanda biso mpo baza na pouvoir mabe eza te Nova oyo batumbi wana bayebaki aza plus mauvais ke bango lokola biso mpe tokitia bayeba vengeance na biso mpe ezoya lokola bango batomboki zero kamba mpe atomboki amfute mpe atomboki omoni yoka omoni Félix ayebi biso bakombata lamuka bien tobete bambata na Pascal ayebi yango te tolongole bachapo na Pascal ayebi yango te tobimisele diapo Fayulu ayebi yango te lokola bango bayokaka te lokola bango bayoka te tobeteli bango maboko ya to tobanda siko kotafuna bango nde batafunaka mbwa nde mpe biso mpe tobanda otafuna bango ya loba mingi lelo eza te bakontinue kana eloko bakontinue biso mpe bakombata Fayulu toza pliske ya bango so bango bamelaka makaya biso tomelaka matosi baye bango baosambwa nalingi naloba boye bandeko na biso ya UDPS batika tribalisme po bango bazosala baacte ya boye kotumba bato lokola bangulu kotumba bato lokola bangulu eza bien te awa ntango bango basali makambo ya tribalisme eza te makambo ya batumbi kombata na biso nani oyo Nova so otali akomi ndeti ngulu mpo anini mpo alataki polo ya Martin Fayulu na badesine nini po nani Fayulu na nini oyo ese eza normal pardon batumbi ye na moto mafuta ya moto ezaki soki babandolamba mikate soki Thomson bazuka mafuta wana kikalungu baye basopele na nzoto partout nyonso to aziki ese eza normal kanda boye biso ya bapolisier bino bakonzi botala yango bien po ntango biso tokozongisa ekomi o tribalisme mais awa toyoki makambo ya NT toyoki tribalisme te ese bamoni to bamoni te ntango tokozongisa ekoma tribalisme na NT bandeko na ngai pona nini makambo ya bosoto boye pona nini makambo ya pasi boye ndeko na ngai eske esalama na mboka nini parti aza na pouvoir bino moko bozomona
totia pe ba mindele nyonso bazomona po bino bobelaka pe ba mindele bato bazoboma biso tobelaka bango ntango nyonso bozali komona parti ya Félix bozali komona kezo koka makambo te eye siko koprovoke biso po nyonso wana bazoluka nini Martin Fayulu Madidi aloba po oboza ko attaquer peuple na ye nyonso bazoluka ni papa Ngbanda telema po ezali ba résistant de bazoboma alors biso tolobi to konta na méthode na bino ya bozoba te mais to kolongola bino na pouvoir wala bientôt oye bandi ko sala bino ezali rage po bozali ko yeba ke mo pepe ezali ko yela bino ko evacuer bino yango bolobi te tika to biboma libela biso peuple congolais to kokufa la makina la bino te kasi nzambe bokeli ya Kongo nde akoboma ka bino mokeli ya Kongo nde ako exterminer bino makambo bino bozo sala boyeba yango bientôt bozo lukanye ba problème ezali lolengeli biso totindaki bino bozo dil peuple congolais lobaki to benga na Kabila ko nyoko bino bande ko balandi bakosaki bino Kabila bakangi bozo video o ya Kabila lolenge nini akotambola akolakisa ke ngai nde président de la République démocratique du Congo pe bazali ko souhaiter na batuna ye tokende la botalango batola lokuta Joël Noël Shinarambo bande kolanga wana bomoni Kabila zoleka na Rais Kabange bande kolanga boni parti ya lokuta bokosa o Robert wa malade bila bozo kosela ka Robert ba maladi o ebomi batu na bila boloba kango te bila bokufi combien ba bomeli bino batu combien tango bozo koka makambu te bokomi ka kobimisa ba journal à lokuta ba information à lokuta tellement parti a fondé la mensonge na tuerie na assassinat parti boko à lokuta yango la bobuta beta ka feti seke ya mulumba impère na mukongo pamba te ye muta sali seke makambu nyonso ya mabewana mais siko ye alinga changer seye ami la kisakaza malamu mais na ba Kongo ya lelo bokoka te bande kolanga na politique obilo bosala bokoka te bozala kati ya mopotu bemba ye wana yaki kotala bino Moïse Katumbi yana ekotela bino. Si bo potali kunat. Kabundu bimina mutokiti. Boko kaba pouvoir. Boko kaba bande kolanga. Ako Bemba, ako Moïse basi bakwei ba yende po ba proposer bino oya minene oya kopesa bino mutoki. Bino bokalisa ende Kabila ko Félix akoza santa to motombele. Bokalisa ki Félix akoza la DSD mandat. Bokalisa Félix akita bokonza akoza 10 ans. Bozwiti jengu. Nzambe ya lola azako confondre bino. Pamba te bokoti penza la kacha kobe o leki kobe nyos olie bomi kitisa olie bomi loba ete to sali mabe to mi kitisa la peuple congolais mais bino bozali ko kende susu ko foncer libuna bilo davantage en tout cas nzamba ko sakate ezali si c'est osala musanango endurcir mitema la bino pour exterminer bino nzambe ya lola akokokisa mokanda wana ya ezali sise akokokisa yango ba vautour bayela kiyo opesi bango mbongo ya kokele ko fete bonane pe bozala sikola ba poste ho oboyaki coalition okela cohabitation okonyo comme kozo pouvoir en général était pour pouvoir na yo ezalaki ya moyibi pouvoir na yo ezaya ba deal ba rwandais baza sima na bino ndeko yo tuna kingo bima mose ya likamni mo bila bonzima ka batu pola konzima pole bozo kanga mamose ya talo zolo bela blote na lobaki na fois papa ino na yebisa ki bila moyindo nzanga za mouton noir aza muto ba rwandais baza ko utiliser aye wala ye ngumba po ba kosa bila po ba yebike ba congolais bozo ba sentimentaliste biso bande ko la bila tozo bunda awa boti de la kabisa te ngbelela ba bona le boto fetete ka moizo moindo ngbandi to bongisela ki moindo ngbandi poya boko bongisela nini biso tozo la ba bongisela ka biso eloko nini toza ko kufa baza ko kana biso tala ndenge bazo tumbaka biso ba moto soko ke sensibilisation mutu wala zo mériter bobe ngama mose ya botindela ye quelque chose azui moto pour la Congo soka vandaki na ye andibaki na beko ke la ba union sacré mbe batumbele moto te tala grâce à ba sanguinaire ndenge wala parti ya ba sanguinaire parti ya ba sasa UDPS yango teki Congo bo sopela mutu bafuta ya moto quel batu ya lolenge wana bobo ma résistant moko toko la 10e ria nyoso ope papa Fayulu faut tombola pe mungongo loba parce que pour vendre le kole mume ozo loba te makambo no sezali po biso pe tozala pe bokonzo loba kate ezaka sinini lisusu est-ce que soko tindi biso to sala face na Félix e ko sala nini
criminalité ni bakobengo criminalité plutôt ça ka ko aider peuple là yo peuple ça là derrière yo peuple ça ko soutenir yo azozela pe ba mo pe wa makasi ko ya ipai na yo hein siko peuple ngo bafandi ne batumbi bongo siko mwana mobali wana ko pesa traitement azonga lisu na famille na ye azobundela Congo ko bwaka e bande ko se ya du Congo to sungana papa ngwanda makambo ya boti bako bala ko kotela biso na banda ko biso po baboma biso to sangisa misolo papa Kabila pesa ki mot d'ordre yango makila Kabila zawabi musée alobaki to bunda guerre kozala loi populaire fomo mozito ameki koloba awa tala ndenge baningalaki bino moko bomoni ti James Kabarebe bazongisi likambo wala bango bakoka yango te po bayebi ke baza faible mais tango bango bazo mene biso boye pa ndeko la bango Félix po basalaka ba résistant boye biso soki tozongisi te toza banyama alors tout résistant na kona biso place bato IDPS batelemaka toyebi yango lokola bango babandi moninga bo bino nyonso ndenge boza wana tokotumba bango na baplace na bango batelemaka biso mpe tokotambola na bamafuta biso mpe tokotambola na baoutillage oyo tokozikisa bango ata baside parce que bango ni bato babandi ntango bango babandi biso na bango la guerre ekomase biso toza banyangala kata na bango te mpo bango baintimidaka biso boye bino bokeloko bama barwandais te bokosela Robert Abeli yo ozozela nde Robert akufa la mort naturelle osolo ta Robert bazoboma bato na minyembwe baza kolia bato yo ozoloba Robert azobela maladi bakasi yo ozolukela Robert maladi ololo bakengala kele kozikisa Robert bino bozobanga ba Robert bozoliela bango na union salée sacrée c'est comme bino boya komonela biso ba résistant po totemi na Congo bande kwa IDPS biso na bino bitumbe bandi lokola ezali esprit mauvais venant par les Rwandais o ekota la président la bino Félix bino pe badepte bozu yango biso siko toye ko délivrer bino to simi mopanga délivrance alors faut to fiakola bino po Bible lobi si il faut ko fiakola mwana fimbu po azonga la nzela fiakola ye bato IDPS siko toye ko fiakola bino fimbu na lo couteau boza nango boba bakangi Kabila te bolobi Olive il sera arrêté to betele bino maboko Olive ye wana alela bato théâtre Kabila bango moi si la bino pe loka bino so bozaka bachaku Denis pe ye wana akele suko bakisa biloko mbongo Denis azo pesa bato théâtre azu yapi ye Denis tanga zaki ndole sapata zaki na mbongo azaki na mbongo na poto kuna tango azalaki aide infirmière azaki na mbongo lelo kaka mbongo Congo de dondusie ye wala pa kotila bato théâtre boni buzoba boya kosakala biso bola Congo ko bongo bolo balanga mamo se polo zakala mafuta beta muta ko benga so lo bila ngelo ko to beba ne makasi soki ozolia na poto ozola la malamu biso ona Congo to souffrir botika pe baba na bilo awat botula bango situation mbokati ta musozo tromper bana oboko potindela bango mbonga bona ne obandi ko pesa bango explication alors wala nde biso sko to vanda mafuta mataka biso te tango tozo bona bazo menacer biso boy wala za menace de mort wala batola bazo mériter prison te mais le coup l'état de droit za la ngambu la bango tout peuple congolais tout résistant biso nyonso ndenge toza na banzi bokoyokanga na babasi na biso tu tozalaka na bango ntokula toku tobanda bitumba ya biso na bango lokola Félix azolinga guerre civile ekotela mboka mpo ya kima biso nde sikoyo tokokimisa ye biso na bato nde tokobala bitumba bino bokosi bato ya IDPS vous êtes fort plus que biso boza makasi te parce que bofingaka kaka Kabila kofinga mais moi ya Kabila moko ematisa président na bino baavion moi ya Kabila moko aza kointimide bino barwandais babi bokufa lokola balage bobundisa bango te Robert aza gravement malade bozolukela kufa la mort naturelle osilota ya bomi bino osilota ya azokoma bino union sacrée salée eza maudit malédiction bato nyonso bakoti na arche wala boyebake bokozinda la mer rouge eloko moko ekosalama te mpe yo Félix okopeye makambo nyonso esalama na Congo bamort nyonso ya Congo Félix yo kofuta yango la awa nde la silisi kokanisa te ndenge ozolia wana ozomela wana pasi ya kosakala te parce que ozosouffrir bandeko langa na awa nde la silisi nasepela ata leloko te ntango namoni ndeko langa maya miso etangi nakolinga eloko ya bongo te nakoki kolinga te eloko ya bongo ata moke yango tosengaka bino misolo yango tolobaka bosunga bandeko langa nazosisa na makambo ya COVID-19 bazongeli kosomba bibembe na miso nanga moko mpo nazalaki leloko ya kofilme te nalime te papa nalobi boya kofilme na bondeko ndeko na bango akufile na COVID te baakotela kati ya COVID tala Congo ya Félix tala miyibe bamuyembe tala baeteni makambo aosala na Congo
bino ba politicien congolais boko futa bino ba politicien congolais boko futa yango to senga kabilo bandeko la biso bosunga biso photo za la mbongo soki mbongo ezate to bunde tumbo te bango ba osala bango po bebiki ba parti au pouvoir so to yaki la mbongo to ko chaka ka babilo ko la to kemba mona 10e ri pou to panzi bango bersi wala o ba somba la mbongo kabila to bani ko kote la bango mais bango ba sa ko intimider biso po to la mbongo te il faut to songe so beto bela po bosunga ndeko wala en tout cas batamite ya malambo sunga azwa traitement botala wala ezelongi botala wala ezali boko siko moto wana soki mati akufi nzambe lola nzambe langa nzambe pourquoi souffrance a boye nzambe pourquoi kozanga ya boye basala kabiso boye nzambe langa mais na yebi un jour nzambe lolo kosaka te na kotelema lokwa bakuku na komona Chita Félix pe la kobeta milolo pe la kobeta maboko la koyembela o nzambe lola salanga bolamu Félix Chita nous est bientôt ozo gouverner malamu te oyebe loko te 0 sur 10 mais yo côté la violence merci beaucoup papa na zaki mayele mais souka la papa na wazaki mayele koleka yo souka les zaki wapi conséquence ko corriger bino bientôt que Dieu vous bénisse bande kolanga na aonde la souki si la passe na motema Nzambe alola batela bilo. Merci l'équipe technique, merci na Judeka, mon réalisateur, merci na notre coordonnateur Dacosta Mondele. Dieu ne m'a jamais bon rétablissement na yo Dacosta. Merci na Pape Dieu directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokondi Parabe Misobanga. Merci na assistance à Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Junolo so mon ami de tous les temps. Pour mettre Angola no bondi abotarde bono itnaire monsieur comme la bilo. Mamour d'Angola na mokiteno Florence Matondo mi de pourquoi pas aboule padre mokola loko. Alino moke tozolila la maina miso. Nouvelle force l'est de là yo zaraboite. Bokile lokonde fam pekato kila me plus 49 mama jawa salam aleikum manita babe foku yo moto Célestine merci. Nzambe alola abatelo penza ozwa makasi ndengo zalaka bino tuba mama ya moto mojale. On est ensemble to bunda pona Congo bande konanga makambo soke komeli bino obenga osea usala ta quelque chose. Pour cela quelque chose, tous indépendance, que Dieu vous bénisse. Bye.